Bienvenue à Luma, quartier 8 Nanjili. Mama moko akufi azangi mutakosali saye ba député kote kuna botali kamboy. Lobby na quartier 8 Nanjili na venir à Luma numéro 21 ezala kinde milelo pona bana quartier na baboti komona mamu José oyo babengaka mingi mbombo akufi. Mama mbombo José awuta mboka chikapa aya Kinshasa, famille te, moutoute, avant na ka awa, kasi lobe apika ki krize, sur place a koufi, ba na quartier, loko la bazanga rate, ba memye ti na hôpital a Roi Baudouin, kuna en tout cas a ki trop tard. A koufi li wa moro ya bwiske, aza wa famille te, seba tuto ko banda wa, pita na ka manda ko banda, Kinshasa ka abwaza an de kote, ton se ra li sungi ba sunga bis, a se ka sambe la ka, to bi ke paste, en tout cas, liwa ya maman Mbombo José et Sali Passi Pe Mawa, yango wana bana quartier na baboti nyoso ya quartier uti na Njili bazali kosenga na moto nyoso ebi mama Mbombo baye bake ya kufi na crise pe nzoto na ye ezali na morgue ya Roi Baudouin mpona akundama na ba honneur nyoso.